Salut à tout le monde, salut à toute la famille, c'est moi Guilmas toujours. Je pense que vous avez bien, vous m'écoutez bien, vous me captez 5 sur 5 de partout où vous êtes. Donc, Lelo, je suis venu juste répondre aux combattants et aux antivaleurs, aux balingi babé, bisambo, cannabiso. Moi, miyeti ya batu. Balingi ba sala makambu, balingi ba zwa penza batu anotage na makambu, makambu nyoso na diaspora. Melelo na eko repondre bino. Kofi, aza libre, azozo nga na Congo deja kala mingi te. Bosa, bo trahire ye, bo trahire ndeko na bino. Trahi par se propre frère. Melelo si kana eko pese la bino ba kombata. Nano a partir ya concert bo bandai ko bet ko koloba ko solo la ko bilobela ke bino batu bo sali te ba stopé ko nini concert na ye pendant ke zaki lokuta bo yoka ki bino moko makambo nini le kaki kuna ba makambo e sali ke ba reporté ezaka ka ko fiolo midete même Snoop Dogg ganga ki abeta e makambo ba ba mizi ba concert nyoso na France eza reporté ezaka ka ko fiolo midete so boya na bilobela te. À part ça, bande ko nanga bino ba combattant boza mayele te ba y réfléchi entre autres ba Odombo ba commando eso ba Bokechu bo mitala nanu botala nanu santé a Bokechu ko akoman azane longia cercle akoman et cercle moko boy so botali forme na ye on dirait bembe mais mutu wana ndeza ko telema ko ya ko sala bilobela ba ya ko telemela mutu. Mutu azana probleme na binote telema ke bozangi eloko akosala na poto bozangi ba actualité boyebi bien soki makambo ya musique ezongi bakope na bino ekosila boyebi bien la seule mutu oyo la seule personne oyo bozo combattre po yende mutu asuka ayeko kaselema kwa nile makambo ya concert bobandiko nini kolukisa place nini. Place nini boko zoye, po boko isaye na se. Metelema ke kofia le kibino mayele. Meme ba sel ba petimo oyo, kofio lomide azalaki ko itilize na ba interview na ye. Boze ko komprentre angote, bozo zwa makamunyo so kaka, boko, dok ba kompresyon na bino, bozo ko lobake, asali bino boy, asfingi bino, asali boy, afingi bino. Me kofia za mutumoko azalaka vre. Soki botali ba interview na ye nyoso, Kofi Olomide azalaka un homme juste, un homme honnête na makambo na ye. Soki alingiyo te, alingiyo te. Pe soki alingiyo, okubakolinga yo. Nde comportement pe faso ya Kofi Olomide azalaka. Soki sikoyo, Kofi Olomide bolalaka na ba HLM. Bolobi afingi bino. Afingi bino te, soki asolo ufandaka na soki HLM. Pourquoi zolo ba bafingiyo? Bafingiyo te azako lo ba verite kufandaka kuna. Na kona mboka oyo eza na bato asala ka échafaudage eza ko finga mutu te so balobi osala ka échafaudage il faut ko zala fier ya musala na yo so mutu alobi osala kango afingi yo te aza ko yebi so ko sala osala ka échafaudage me bino sikatelema ke bobimaka bolinga komila kisa ke bino nde boza ba exemplaire bolinga komila kisa ke bino nde bino boyebi makambu so mutu yebi si bino ke boza kuboza bolalaka na ba échelle me bosiliki me en même temps eza vérité ozo silika nini. Yango soki boyoki makambo ya Kofi bolandi penza maloba oyo Kofi aza koloba bolandi yango un par un na ba makambo alobeli HLM wana soki HLM ifo sika bofungo la miso Kofi aza koyebisa bino bokende kosala bokende kofanda place ya bien soki bomoni ke place wana eza bien te pourquoi boza wana c'est parce que bolingi ba mbongo ya gouvernement bolingi ba bien-être social et makasi. Pendant que ba misusu baza ko bundisa po ba vivre bien ba o baza ko sa boboza ko mona baza ko tomboka po ba lobi baza ko vivre na ba HLM bango eza ya solo parce que balingi ko sala te balingi ka makambu ya facilité yango eke ko bwaka bango kuna et puis soki ko fia lobi yango bosiliki boko silika pourquoi yango ba basobo esika boza ko fanda kozanga misala. Kozanga occupation yangweza komema bino na banini na kina na bavia ki kombata pamba pamba sans oublier que boza ko créer ba monstre parce que tout excès nuit bosi bolobaki déjà bosi bosala ki makamu na bino chaque chose a son temps et comme ta oyo botika batu ko bazana posa ko sepela basala makamu na bango soki yo olingite mwana nwa ki na kosera Kofi pourquoi
kosa prende na na kufi. Yebisa mwana na waki ndite. Soki omoni ke mwasi na yo, aza feble, au kende kukwea liboso ya kofi, kulikofia liboso ya wera, so ba feri. Yebisa mwasi na wati kala nandaku. Me soki oyebi ke mwasi na waza inkapable. Mwasi na yo aza passe partout. Oza na bana oyo bango balingi musique. Pourquoi oza kosaprande boza kosaprande ba musicien? Trop c'est trop. Bota la ndenge bokoma bomita la kabino moko na binanini na ba video boza kosala. Bota la bokechu ndenge akoma. So mutu alobi ke aza maladi. Boko lobake pe mutu aslobi mabe. Santé ya mutu normal ezala kabongo. To lo banane. Santé ya mutu ezala kabongo. Akoma elongi ebembe. Nzoto ne mobimo zomo na ndire serkei. Memutu wana sikande azako leka, azako kosala makamu. Toko tana una ba makambo toza kolo baba antivaler. Toko tana antivaler na ndenge balobaka. Chaque jour, mikolonyo soko boye na botali video ya bokechu, afinga kabatu. Azako finga mama ya batu, ba mama. Yesika ere ba mizise baza koyemba baza koloba esanite. Makambino boza koloba na televizyo eza esanite te. Puruko bolinga kabino nde bo finga soki ba mizise ba yembi makambu na bango bo siliki. Bako vekre bino na likambwana. Bo memika makambu ya bo basi na nini ba mizise bazola tisa bana basi mabe. Wana itali bino basi na bino na ba ete basi na bino besika mdenge balataka. Ndenge moko na badasezi, kutu badasezi baza kolata, pona kaka, pona spektakle, apre spektakle batiki, mebino sika, eza nango spektakle te, basi na bino bauzola takutu mabe koleka badasezi. Me, ya badasezi kaka nde mabe, boza kukriminalize kaka bamizisien, boza kubosa na mabe o eza pana bino. Kaka bino, basi na biso, bamizise bazobebisa basi na biso, boza mayele te. Basi na bino baza kende na bavakasi na Kongo. Nani mutu waza kutinda bango? Eske ba milise batu waza kufutele bango batike? Ba betize bazo sala kuna. Bazo memela bino ba mikumba ya lukuta na bandaku na bino. Bozo boko lobana ya libanda. Sika bozo kondane mizisye. Mwasi nini na vyo ba komane longina eke aza marie. So kie moko ake komiteka. Ake komikaba. Ya fali pupa nini na kati. Ya wera sone nini na kati. Botika ba betizi. Soki bozoko kama kambute. Botika. Tobandaki makambu oyo ya kiko mutu nyoso za kombata. Mutu nyoso za kombatre ba valeri, ba antivaleri. Na kongo mutu nyoso ebike mboke zo ezo kene mabe. Kofi intelija kile, tre male kile aeko loba. Oui, bozolo babatu bazao kufa 800,000. Yet nana mona yangote. Amona yangote. Eza bilobela bayoka yokaka. Mutu nyoso yokaka. Na biso wato yokaka yango. Kofia lo bibo la kisanga. La kisanga ba preve na kopeso ba droa na yo. Eza frase ba lobaka. Mebino, na bino ba kombata boza koloba. Boza bilobela. Boebi peba boza na ba preve te. Eza kaka makambu boza kolokota. So yelelo na lobi baza 8,000. Yopo lokoti 8,000. So na lobi baza 12,000. Yino pe 12,000. Mutu nini oyo na mini choyo. Kombata. Mutu nini oya sala ka resasima na Kongo. Poye ba ke bibembeza la kiboye. Mutu nini baza kombye. Batu oyo baza nanu vivant. Gouvernement est incapable de faire recensement batu baza vivant et bongo batu baza okufa na ba plein fo sika batu ba yebite. So ki lelo tu nikutu gouvernement batu kombe ba kufi ya normal wana ba yebite na hôpital batu ba yebite nombre ba kufi sika batu baza okufa na guerre bino bokende ko comptabiliser yango et puis bobi misapenza kombo ya 12 millions boza mayele te. Batu baza koyoka bino, cela ne veut pas dire que boza ko convaincre bango. Er batu baza koyoka, des fois baza koloba boza mayele te boza bizengi. Qui vous a donné le mandat ya koteleme la population? Nani mutu apesi bino mandat boza loba boza koteleme la peuple? Nani mutu apesi bino mandat ya koteleme la peuple? Soit disa oh, mboke za danger, batu baza distrait, mboka soki bino bomoni ke boza danger. Ba irani batu ya siri, kombe de batu ya siri baze ko bima penza na mpoto, bake ko buna na mboka na bango. Bamisu bakeze kota na gouvernement, bamisu baze kota na kote ya ba rebelio, basalango.
babaza ba kende ko bunda me bino boza ko bilobela boza makase ba kombo ya komipesa ya pamba nga komanda odo komanda eso bosala nini komba eza kuna bokita bokita makelele ya pamba libanda mena kati bozo ko kamakambute ko derange ko boza ko ambrier civil ba civil simple nde boza ko ambrier pandake ke ba vrai kombata baza na Congo baza na front Bozo kokate, kaka maloba, kaka maloba, kaka maloba, kofi asali bino nini. Ba marte tungulu, soki nani tungulu wana, akende na Congo. Akende kobunda na Congo, rezultat eza wapi. Ba chebea, bakende na Congo, rezultat eza wapi. Sika bolingi kofi, bolingi wera, jibe, fali, kofi bakende komi bo mapona bino. Bozako to bozako lia ba McDonald's, bozako mela ba miliki, ba boti boli, bozako tinda batu baki ne kukufa po na bino. Soki bino boza vraiment ba kombate a sol, boza ba na amour patriotique. Pourquoi bo kende te ko bunda bino moko? Il faut ko force batu, ezana batu bolingi ba yemba. Ko yemba wane ko change Congo, ti kenja, banani batu ebele ba yemba, bangonde ba change ba mboka na bango, ezan zembu. Bino botika ba vantir. Trop c'est trop, on en a marre. Question ya mouke ka kofi a lobi, bo tin, bo la kisangai. Soki lelo, po moussou kofi a lobaki, mwasi, ya moni mwasi ya, basi soki ya Rwanda, baza pli bel, bino bo batu boza koloba makambwana. La beauté est relative. Beauté ezalaka relative. Ezana mutu oyo, akoloba, mutu ya zambinde za kitoko. Ezana bo akoloba, ba ivoirende baza kitoko. Ezana mutu akoloba, ba sud africaine baza kitoko. Sika soki kofi apesi poe de vie na ye. Ya bino nini? Ye amoni mwasi ya Rwanda ndeza mwasi kitoko. Ye amoni yango. Sika bino boko saprande na ye bolobike afingi si basi ya Congo. Na ba konsere ya Erichota na bengaki ya beta Olympia na ye. Konsere ya wata Erichota na be. Erataki bo betaki basi o bazeko kya na ba konsere wana Fali pupa konsere na ya Bercy ba boziki saki biloko combien de basi bo betaki me bino boza ko beta batu soki ba misusu ba beti ya bango za problème ya bino za problème ite ya bino ba preve zali nani mutoza na preve ke Koffi Olomide asala boy pandake bino moko bo yebi ke na Congo Na monde ya lelo nyoso, mutu nyoso akolinga abima na star, mutu nyoso azana posa abima na star. Basi wana jeme mamea kupe, chance za mingi, na zako kofirime angote, chance za mingi basi wana, ezana batu baza simana bango pona mikanda, bazako kriminalize makambwana poka kabazo wa mikanda. Sika mabe ya Kongole, mutu asala yo pena bie, asali sayo na vi, mepona mukanda oza kapabla kusakrifye ye. Et puis, na batu o baza simana bino, bango moko ba yebi bien ke, makam baza ko sa leza bien te. Ba yebi yango bien ke baza ko sa la likambo mabe. Me pona motema mabe, pona bango, tout est possible. Kaka pona ko bomande ko na bango. Congolais, c'est ça le Congo. Makambu ya boye, eza ko pesa soni. Ezo yo kisa batu soni. Mutu lokola bo kechua yambo aleka. Era azako leka na tele. Bino bo mwona kateke azako fingi sa peyi mobimba. Mutu normal lokola bo kechua ko ako leka penza. Bache penza basala deba ye na Koffi Olomide. Bako eko zala nenge nini. Deba kaka na makambu ya Congo. Deba. Baso lulata na frasite. Kana muno konyo so bango bako loba bien. Bacha bango basala deba na makambu ya Congo. Eske bo kechua ko telema. Mutu vina kaka azako finga nde komba wana komba ko finga batu nde komba epi boza koloba bazako bundela mboka azako bundela mboka na kofinga c'est ça ko bundela mboka bofungula matoi bofungula kape miso il y a des fois boza ko sala ki fanatisme ezangitina ki fanatisme moko boye sa na fondation te sa fondement bozo sala ngoka ka parce que mutu alobi boseki Mingi pe ba kombata ou mwen, se botali bi, eza bato mitu, ba mela katan su biloka mabe. Paske makambulo ko o bo kechu aza koloba. Eza na eza la kananze la te. Eza la ka makambo tele makate. Mutu mobimba le kanan na tele, abanda ko finga mutu. Iaza ko finga batu. Epu aza koloba, wana eza makambo ya normal. Soki mizisi ya yembi, bolobi ke ba ye aza ko bebi sa peple. Aza ko merse ya mabe. Men,
Bango soki baza kofinga na télé boza kobeta maboko pe boza kopartager ba vidéo yango bo biboyo ka bokechu atumbi c'est ça kotumba kotumba ya kofinga penza batu sika soki ya mitali nanu ye moko est-ce que yaza kitoko na elongine mutu on dirait ka cadavre moko boy nzoto mobimo on dirait Sergey yes kazano ye penza wana akofinga mutu na ndenge ya logique bo ye bokechu akofinga kofi kofi alekie na makambu nyoso. Yeta mswa lata kutu kalesu ya malongate, meo kufi kofi akolat bilamba yo nyoso ya kofi, eko bongesa penza bokechua ya mbu vimo bimba. Bokechua ya mbu bilamba ya kofi kaka, eko bongesa vina emo bimba. Meye mtu wangi kotele makolobela kofi. Oui, soki mtu asali mabe, ifo kolobela mabe. Kofi mabe o ya sali bokechua za wapi. Kofi aza civile, loko la bokechua. Bango nyoso baze ba mizisye, bokechua ayembela ba mobutu. Yaye zalaki mabete, soki lelo, Kofi Olomide ayembeli kabila ekomi probleme. Sika pona ye ezabie, pona bao eza mabe. Sika bokechu, motema mabe wana okene nangoti wapi. Motema mabe wana okome mangoti wapi. Pourquoi kongolobo za kanda kakabo ya jalousi, kanda o eza na fonde mate. Kelke ki fe sa vi normal, Kofi Olomide, asa eza grase na ye, esali ke a evoluwe, amati na ye. Bino boye ba yiko jere karriere na bino te. Bokwe yi. Kofi depuis abandaki karriere, aza na yika ka osange, aza bien. Mesika pourquoi boza ko saprane na ye. Parce que pona kaka po mouto aza ko zuavi na ye bien. Po mouto ebi ko jere. Omoni ko tanga eza très important. Ko tanga eza très important. Mayele a Kofi a tia yango na miziki. A yebi ndenga ko jere miziki na ye. Esika aza. Aza ko jere entreprise na ye bien. Bokechu esika oza, entreprise na weza wapi, suede za wapi, esila. Paske, ozaka na, pardon, ozaleka mutu yako lia, mutu yako sakana, mutu yako sakana na basi, melelo, Kofi, ayebi ko lia, ayebi ko sakana, ayebi pe kota la avenire na ye, ayebi ko kubate la musala na ye, mesika bino jalousie nini. Jalousie nini, lelo sika Kofi aza libre, bino batumoze ko sepela. Kofi aza libre. Kofi aza na liberté, aza libre. Sika bino problème na bino eza nini. Bozomo na motema mabe. Kongole mut Kofi asali bino makambu tu. Apesi bino ba nzembo seri nyoso. Boze koloba ye aza mutu openda. Baba weka ba nzembo na ye avana olea koloba pona ko soveta. Boyo kamino moko ba ko ba nzembo o Kofi ayembaka. Bahari ke. Banzembo mnetu ba civilize, ba zero faute, ba jino. Banzembo za ebele, soto bandi koloba awa. Ba alubome, siri alubome. Ba, soto bandi na ba V12. Tozongi ba magi, ba ultimatum. Ba alubome za ebele, ba rive gauche. Kofi wana, asali tro. Aza obligete, wana za mbongo na ye, aza obligete asala makambu. O ba misemi su ba salaka. Mbongo na ye ako jirango na ndenge na ye. Akre, asali hotel. Atia sale soki St. James. But eza wana. Bino bolo baka basala ka eloko te. Ye asali yango. Eza wana. Me motema mabeka. Bino bolingi asala nini. Bolingi akoma prezida. Bino bozo linga azwa munduki ya kene na front. Eza makambo na ye te. Ye aza mezisi aza militeri te. En tout cas on doit apprendre a se respecter. Foto pesa na top tole banani kie ki na mboko yo. Paske mutu na muta komi komi pesa ba valero aza na ngote. Bokechu oza na valero oza komi pesa te. Oza intelektuelite, oza intelijate, oza emparveni kaka moko boe na komba ki kombata. Yango zweli kaka munini munduki. Paske apari ki kombata, so ki kombata esili. Oko sila, oko zola isu na impact te. Oko za suna impact te. Makambu oe me misi yoka na impact. Eza makambu yi kombata. Yango bozoko kakotika te. Paske soki botiki. Bokolimu apeli. Bokolimu ameme talibela. Alopo nangai telemaki. Banalizi nangai. Eza kuangajenga. Ofinga te. Sanerega de persone sanangaj person. Eza nga Gilmas. Na kronik nanga dinet. Na kozala nabino ti. Na okene nabino tujo boy. Nga naza ko combattre ba antivaleur naza nano patriote ifon ko se kolingana no pays na yo Kofi aza mutu na biso aza patrimoine toki jamais koyo ki sa esoni libanda soki tozana probleme na Kofi
toko ya kosuka tokosukisa makambo na biso kosila na Congo na entre biso na libanda te à la prochaine.